Nayaki na question moko na ngai, natuna bino. Bastaff ebimi ebele na Paris, même na Wenge ya Maison Mère. En vrai, même na Maison Mère, nayebi ka staff moko, Unité d'élite. Te, tosala na mwa Brita Ndela, Ligue des champions, boyebi yango te. Tosolo Unité d'élite, tosolo Unité d'élite. Oyo na obetaka Maison Mère. Tosolo Unité d'élite. Maison Mère, balobaka nini? Concurrence loyale. Oh, les mecs d'ici, les mecs d'ici, bongo banani yango basaka merde diaredi. Si. Mpo bazalaka na Guy Malela, le prince de la ville, baza déjà na son ya Kata Fumbwa. Oh, les mecs d'ici, les mecs d'ici, bongo banani yango basaka merde diaredi. Et toi, c'est toi qui parlais. C'est toi qui parlais. Je t'avais dit, je suis en bas chez toi. Quand tu fais des émissions, frère, faut assumer après, frère. Quand tu parles après, faut assumer. Yo mokolo, se respecter, pesa lingwele no respect. Pesa lingwele no respect. Pesa lingwele respect. Na bien mangwele, bino bozwa mangwele te, eza makambo ya Flèche India, ezwi. Songa bien, songa bien votre émission nde nayebisaka bino masolo ya kati. Ici c'est Paris, oyo ya poto nde tolobai kaka, balobi Unité d'élite. Totiki nanu baweyaka kote mingimingi, mokoto costume goza babi baosolola masolo ya Flèche Indien Ingeta. Mais ici c'est Paris, fallait mpenza donc tobeta na tour à Paris, tocontrôler, parce que kala te balobi Flèche Ingeta eza koya. Unité d'élite basi bapanzani, baza nzela, baviser bazotala Unité d'élite, tireur d'élite, masolo kati avec Zwanga bien votre émission nde nayebisaka bino favelas de muchachalados, surianta de caliente, comeda de l'art, sauce à la pulanganda, chaud dedans, chaud dehors, chaud partout. Mais chaud partout lelo, ah, nga te ya Unité d'élite avec Ranger Smith El Mundo. Le monde est à lui, le monde est à toi, sakana nango. Waka waka, eh, eh, sami sami yange yange yama, mama za Wenge. Nungu richa richacha Gimalela, kata fumbwe ya ye ya yo, ale kata fumbwe ya yo, kata fumbwa di votre émission nde nayebisaka bino zwanga bien, zwanga bien masolo ya kati. Balobi Paris elati elamba, Champs Élysées elati elamba, mais votre émission nde nalobaka muchachalados ya favelas en direct, souriante de caliente, kumeda de l'arta. Mais lelo na kati ya pande, toloba ici c'est Paris, naza na banani mpo balobaki Flèche Ingeta Gimalela, kata fumbwe yayo yayo. Kala mingi te, Ingeta ezoya nango. Tosentir masolo. Ya nango J-14. Gimalela. Ezoya. Prince de la ville. Sisi deux fois te. Masolo kati yango toza kobeta lelo awa na kati ya Paris, parce que bientôt album na bino oyo ekoaccompagne bino na bafête ya 2014 2015. Eza déjà koya. Donc bokozwa bamasolo epai wapi bacobrading ya bagrand animateur babundi place bokokuta ke lobeso azobeta kata fumbwa et puis Bercy mwana aza kolela. Papa Rose, Papa Rose, Papa Rose. Autorité pour le roi de la forêt. Autorité. Autorité pour nani? Pour le roi de la forêt. Masolaka nde na ndako Sabino en direct des Champs-Élysées na minute oyo naza pena na ba unité d'élite bango balobaki pas paroles week-end na lelo samedi ya lelo tobandi déjà ko fêter album po bango baza déjà na ba son. Si, si. Po bazalaka na Guy Malela le prince de la ville baza déjà na son ya Kata Fumbwa. Yango babaki faut tosolola makambo nayebi te unité d'élite mwa mikolo ebele bino botelema boye, bino botelema boye po micro ya bino tige ya bino Dimitri Ballon d'Or. Nga ngaloba mingi président mwana yo lobo président azalaka te. Azalaka te. Donc Dimitri Le roi Ballon de la d'Or, forêt, seul président totikala na ye. Équipe ya masolo. Si, si. Na bia. Album wana Flèche Ingeta ezui ezui. Toki pe komo zwa zwa déjà. Siko bino bokoloba nini? Micro yeyo. Pas paroles. Kini ba otala yo, le roi de la forêt aza kotala, Guy Malela assistance aza kolanda, Poto Mbimba baza kolanda, lisolo ya Ingeta Flèche ezui ezui, mindele baza kokengi dila en direct des Champs-Élysées parce que ici c'est Paris. Ranger Smith aza kozwa micro yeyo. Ah. Autorité pour le roi de la forêt. Pas paroles, album auto zelango, album de la décennie. Balbi Flèche Ingeta ezui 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 na moto moko donc omoni te Paris ningani. Ah. Na bien. Paris ningani mais bino on dirait malili ekangi bino. Ah. Malili ekanga bana bana le roi. Guy Malela le boss aza wana malili ekanga biso. La loi yo lobana lobana. Na minute oyo toza na yo mukolo se respecter. Pesa lingwele no respect. Pesa lingwele no respect. Pesa lingwele respect. Na bien. Mangwele bino bozwa mangwele te eza makambo ya Flèche India ezui ezui nga amoni malili ezui bino. Malili nde ezui bino parce que faut oloba tona ba degré moko ya se na minute oyo bobai nanga papa wa Champs-Élysées namoni moko alati chemise mana se mokoko alati chemise soki abeli bo comprendre Flèche India ingete ezui ye ta po ezui ezui. Papa Rolls, tokosala bémission na loyenge te. Ozo comprendre? Esalaka bien soki public ezosenga bino unité d'élite, unité d'élite. Eza te ovandi chez bino, ozodame ba fufu, ozomela ba bière, ba bière, ba bière. Lobi faut tosala émission kaka mpona loyenge te, esimba te. Mais babi unité d'élite c'est Werrason. Ouais. Na minute oyo Werrason na bankini topie bambote kota zali. Autorité pour le roi de la forêt. Na moni maintenant non vaccin autorité koti bino. Ah. Mais bopesa na sango ya album po mindele batonde bela so Orange Smith el mundo balobi le monde tata soka baloli caméra ba omona ke bato bele bazoninga bayoka sango ya Flèche India Ingeta. Si si. Tout ngala ngala yoka ba vraie information po bino bozalaka na le roi de la forêt. Nayebi te fule kokoloba nini? Aïe! Là c'est chou Poulette! Le chouchou du roi! Si, si. Ah, je suis en train de chez moi. C'est un peu de plaisir. Arrangel, fais-moi plaisir. Prends l'arc s'il te plaît. Fais-moi plaisir. Rangel, fais-moi plaisir. Montre-les que je suis chez moi. Montre-les que je suis chez moi. Ah! Aïe! Brigade Balanda. La loi. La loi. Le droit, le dernier but. Le droit. Le fait. Survivant à un Manase Mukoko, oyebi ka zwanga bien votre émission na ngai namona bino vite fait Unité d'élite avant sortie album Flèche India Ingeta. Nayebi ke bato tout partout dans le monde baza kolanda masolo ya kati. Vigoureux de Campo na London, Bajani Galuji napesi bino bambote place bozali, et puis Chacho Pipo de Madrid, Tinto de Verano, Nene Basket ye ana Bruxelles, bango tout baza kozela Flèche India Ingeta. So na kena ba mabanga, ba mabanga, donc omona mpenza ke non, la negrita mondelendele ye paza kozela Flèche India Ingeta. Mais nayebi te Dimitri, ya nanu. Lelo na remarqué eloko moko, bosali mwa différence moko, bolobi Papa Ross yaka mwa tour na limousine to déliré na ndenge Flèche India Ingeta avant goût ya masolo limousine. Siko eza ndenge nini bino ba jeune bozo concurrencer ba vieux na bino, donc bomo bango donc na ba niveau moko ba limousine, ba luxe, ba bourgeoisie, ba Champs-Élysées. Pourquoi olobi na pe Papa Ross faut beta veste cravate yobi nga boye vraiment mingi mingi boye te. Mais Dimitri abaki lelo Papa Ross, obligé bimisa church anglaise, church bimi kata fumbwa pa yaki kati fumbwa kati ba fumbwa kati ba fumbwa Papa Ross poraka na ya komona unité d'élite. Unité d'élite. Siko message vraiment clé ya unité d'élite eza nini po bino nde bolobaki na ngai ke eza mutu nde mutu bwanya pe mayele likolo ya mesa. Idéologie ba mvuluzi. Siko boule ya nini po namoni délire? Délire, mais omoni délire yango eza pona sortie album na biso le 20 décembre, Dessert Ingeta ezui ezui bokozwa yango 26 titres, ba musiciens tout batie ba nzembo, 4 génériques esalama nanu te po biso chaud, chaleur toujours, 4 introductions, donc niveau ekomi niveau mosusu, donc bana Paris, bana Londres, bana Belgique, donc bana partout dans le monde bozela yango le 20, bana États-Unis tobosani te mboka ya Apocalypse Bella bozela yango le 20. Donc boyebi ka panyeno yango oyo. Papa Rolls, l'album de la décennie, omoni album oyo eobuka ba album nyonso tout, tozalaka biso moko na marché. Masolo kati votre émission de Nebsa bino zwanga bien en direct de favelas de Mucha Chalados. Balobi ba staff eza nango na Paris. Mais staff oyo unité d'élite na sentir bena ke unité d'élite. Parce que nde totambola na Paris awa babi limousine amère. Limousine amère. Avec unité d'élite. Balobaki costume né ezala la règle du jeu. Donc VIP soza na costume te okota te. Po bato ba doudoune ba kitisi. Oyo masolo botuna Manase Mukoko. Eden Hazard. Oyebisa bino ye azalaki sauvé parce que abetaki ba Givenchy ndenge ayebisi nga bipende partout. Bipende partout. Et puis na Mukassin akangaki foulek. Akangaki foulek parce que aza unité d'élite. Mais unité d'élite, sans vous mentir, ezali staff oyo ya bana Paris et puis balobi bazali ba jeunes. Ezali unité de jeunes. D'élite des jeunes. Donc ezali unité ya ba papa te. Pesa lingwele respect. Pesa lingwele respect. Pesa lingwele respect. Babi yo mukolo pesa mangwele no respect. Mais na image ne tozana Ranger Smith El Mundo. Le monde est à lui. Le monde est à lui. Donc Hollywood, nde balobaki son ya Hollywood ebimaki. Mais bokozwa ba image Hollywood congolais. Bon, Ranger moto aza ko chapeauter yango. Tobosani te assistance ya la Negrita Mondele Ndele. Tobosani te na coopération ya Guy Malela le Prince. Tobosani te Serge Ibaka na États-Unis financier. Tobosani te Apocalypse Sénateur. Sénateur matériel. Et puis sans oublier tout l'orchestre Wenge Musica Maison Mère. Sans oublier Na yo yaya eh, fumbwe. Papa, on se sentir yango, hein. Autorité, autorité mpona le roi de la forêt. Balobi mikolo toza na moto azolala na yo, moto akoboma yo. Ah, moto azofanda na yo, moko boma ale tokolia na ekenge tiki, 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 ekenge. Ah. Donc le 20 décembre 2014. Nabi Calvin Elengi, Calvin Elengi obangisi Bercy te. Donc Bercy ayebi kaka ke poste ndenge ezala mpo niveau Calvin abwaki. Calvin aza animateur te. Bon, votre émission nde nayebisa bino masolo kati, affiche yeyo, affiche yango oyo. Yango toa na 4 affiches ya Papa Rolls. Flèche Indien. Toa na 4 affiches. Simba affiche. Wana bozwi ya toza na 4 affiche ya Flèche India Ingeta yango. Donc tokoloba le 20 décembre, donc na bamarché wana, donc c'est des côtés déjà. Président, Écoute. s'il te plaît, je peux parler vite fait. Il arrive. Kantia Smith, s'il te plaît. Au moins l'émission, s'il te plaît. Fuleka asengi tige, azwi tige. Pardon, s'il te plaît. Vocal, soit vocal. Kantia Smith, prends la. Ça, on voit bien, s'il te plaît, je me sens tout fait un peu avec costard. Tika. Non, parce que. Oh, il faut là, on a un costard. Et toi, c'est toi qui parlais. C'est toi qui parlais. Je t'avais dit, je t'en chez toi. Quand je fais des émissions, frère, faut assumer après, frère. Quand tu parles après, faut assumer. Moi, je suis un mec de Paris, moi. Je t'avais dit, je suis en bas de chez toi. Je t'avais dit, je suis en bas de chez toi. Ah, botandi même affiche. Je suis pas assumé, frère. Je m'ai porté plainte, frère. Dis-toi bien, moi, je suis un mec d'ici, moi. Frère, en gros, on parle juste de Ingeta, Flèche Ingeta. Jour J, 14. Mais je comprends, je suis qui, moi. Ah. Papa Rolls. Ozwango bien. Donc kanda yango esili nango. Non, po oyo azwanga bien oyo normalement. Toyaki te, namoni kanda na yo. En vrai, Champs Élysées ya bambila baotala. Je suis chez moi. Ici c'est Zwanga Zwanga bien, votre émission de nayebisa bino masolo kati. Favelas de muchachalados, souriante de caliente, kumeda de l'arte, sosa la pulanganda, chaud dedans, chaud dehors, chaud partout. Mikolo nango mozwa bango na Richa Richa andungu ndungu ndungu Richa Richacha. Bapeti babaki vieux, fo telema. Natelemaki kaka, nayaki, nazalaki na Unité d'élite mpo ezali staff oyo depuis Paris ezala staff oyo mpenza mikolo na Paris ezoconfirme. Bastaff eza nango ebele, mais Unité d'élite balobi jeunesse bolenge et puis etelemeli na boule na idéologie. Yango wana etanke sikoyo ba représentant légal ya Werrason na kati ya Paris bazalaki na banouvelle ya kopesela concernant disque na bango Ingeta Flèche oyo eza koya, et puis na artiste na bango Werrason, le roi de la forêt. Donc baza na banouvelle ya kopesa mpo na ye. Yango nayebaki ke non, nakutana na bango, mais nayaki na question ngo na ngai natuna bino. Bastaff ebimi ebele na Paris, même na Wenge ya Maison Mère bastaff ezali, mais ntango naobeta émission na bino, nazomona kutu te ke bosala baunion sacré moko boya bosoutenir na artiste na bino Werrason. Unité d'élite aobeta neti mopanzi mopanzi, bozobangani forme eza te, bozokoka te, bozokende neti bobondelaka o le mec d'ici, le mec d'ici. Bongo banani yango basaka merde diarrhée di micro yeyo, micro yeyo, tj yeyo, Unité d'élite bolobi nini? Papa Rolls, Rolls ba papa. Ba staff ebimi ebele. Bazwa yo. Ba staff ebimi ebele. Balandor, yo bi staff. Ayi masolo wana te. Air Mac. Ayi masolo wana. Ah, rien. Mukoko. On voit même na Maison Mère ngai. Micro ya liawa, tala nabia, micro yeyo, sozo balibanda micro. En vrai, même na Maison Mère nayebi ka staff moko, Unité d'élite. Ah, Stomy. Fulek. Yobi staff muso. À Paris avec nous. Quand on parle là, c'est le dernier fils de Werrason, nous tous là. À bien coaché avec l'équipe Malais, là, mon vieux, mon cœur, mon poumon, l'homme qui donne la force d'être à Paris. Biso Paris. Werrason nous appartient. Yandroit oyo. Ouais. Makambo ebomaka Maison Mère. À cette heure-ci, on a carrément droit. Oyo makambo ebomaka Eh, Maison Mère. à cette heure-ci, Ebomaka oyo droit. on a carrément Mais droit. Ligue des champions, boyebi yango te. Ligue des champions. Te tosala na mwa Brita Ndela. Ligue des champions. Boyebi yango te. Tosolente d'élite. Tosolente d'élite. Moni Paris. Oh, on a obetaka Maison Mère. Tosolente Ndenge d'élite. Maison Mère balobaka ke. Attends, attends, Balobaka nini? Concurrence loyale. Siko Ligue des champions boyebi yango te. Ya Werrason. Tosolente Moni Paris d'élite. nde eza boye. Unité d'élite yango moto elamusi Paris. Tosolente Eza d'élite. teke bosali bosololi na nsima nganda mo bocrée staff esimba te batrafic toboyi batrafic. Attention. Comprendre. De wana trafic. Pesa lingwele no respect. O staff ya bajeune. Bon, nabia et puis awa na Paris namona staff mo elekaki esali émission. Bon, nga nakoloba nanga kombo mpo nga mec d'ici, hein, mec d'ici, moi je suis pas un sac à merde à diarrhée. Namonaki staff mo elekaki na Paris, babenga yango base solide. Balobi ke vieux jaloux. Donc, baya. Babi figurant wana figurant. Oh, unité d'élite kata fumbwe. Bokokima question te, bokokima question te. Ranger Smith El Mundo aza na bokokima question te. Basala nini? Basala nini? Balobi ke sozi moko boye aolamba fufu, vieux jaloux eza président na bino Werrason. Bino siko unité d'élite, etange babi bino boza unité d'élite, bolobi nini? Artiste nini? Ya artiste nini? Oyebi ete mwana bino ti. Nani wana? Oto bengana. Ferre Gola bobengana ye. Tobengana ye déjà ba parole toleka ba question. Tobengana mwana wana. Masola kati votre émission nde nayebisaka bino manager Kalombo na Afrique du Sud napesi yo bambote place ozali. Et puis ndenge ezalaka kaka Guy TGV napesi yo mpe bambote, Babi Ngoma na Italie napesi yo bambote, bambote na nga partout partout, babi Nas 6 Kalamba, Nas TV, Nas 4 TV, yo mpe bambote na yo kota Switzerland, nabosani bino te. Mais oyebi question wana namoni boza mwa agressif, hein? Mwana ndaku. Comment boko répondre ndenge wana? Pamba. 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 Air Max. Air Max, yo lingo loba nini? Yeah, faut comprendre. On trop de 8 6 c'est les gars mabe. On a pas solide. On dit trop de 8 6 c'est mabe. Trop de 8 6 donc il faut comprendre. Na bien. Bon là na moni tosonga na biso, tosonga na biso. Tosonga na biso dans la poso na solo beta ma 8 6. Bon wanga na bino batutu. Waka waka Sabina bina ya ya Moko sama wenge. Dimitri, poto zala moi bref. Okoloba nini? Tobona so okota makambo bafere ya bato, bafere ya bato mpenza. Bo excuse oyo azwanga be votre émission, tosolola mingimingi art. Flash Ingeta, ba message bref eza nini? Parce que l'artiste le plus populaire de la RDC, d'Europe, hein, ya monde entier, le 20, bana Kin, bana Suisse, bana Hollande, bana partout dans le monde, le 20, album na bino yango, Flash Ingeta. Totieli bino 26 titres, donc 4 génériques esalama nanu te. Bozela yango, bosavoure yango. Bamusicien tout batie bachamp, bayembi danger, boyoki déjà, oyoki fumu en avant première. Donc album oyo nayebi te. Le 17, so bwana posa le roi de la forêt, le 17 boya na Roissy, nayebi que tozala ba colte ndudu le 17, le valable to yamba le roi de la forêt, boya ebele. Conférence de presse face à la diaspora Werrason. Excepti unité d'élite. En vrai, donc toujours derrière le roi de la forêt. Ça c'est dernier fils KPL Kaplo. Golf Kizola, dégâts matériels, ah. Sanité. Limba Kambo le représentant. Ndena ndalo bagara. Ndena ndalo bagara. Freddy Ngoma. Paul Eden Club. Wana ba vieux na biso bato basala ke wenge. Na boka su mutu mo pe arocha pe flashing eta makasi côté wana. Paul Eden Club ye azana Nîmes. Côté sud babi Paul Eden Club. Masolo ya flashing eta oki ba information. Le 17. Le 17. Werrason na mabele. Le 20 album ezobima. Sortie mondiale. Dans une formation na unité d'élite staff oyo ezokonza Paris mikolo oyo parce que na témoin to vivre na bango moi partie ya week-end tokotika bango mpe bakende na bango kosala makambo na bango. Donc votre émission nde nayebisaka bino, ici c'est Paris, nayaki mpenza na unité d'élite, mais masolo kati nde nayebisaki bino album ezoya, Flashing Eta India ezoya bientôt dans les bacs. Bosentir ke masolo kati babi yang nyama coaché et puis ozobina moto ozobina ne akoboma yo, mais masolo kati wana biso moko ya révolution, moto ozobina na ye akoboma yo. Soira lelo kofutango bien, bozala ekenge ndenge album ezoloba. Atuka nga na bino tomonani mbala nsima oyo azwanga bien. Papa Rolls, Roger Smith, Kotia, Roger Smith, votre émission à suivre. Check, check. Moko sama wenge.